pasteur Sango et Panzani réseaux sociaux ya koyinda balobi pasteur apôtre prophète Dodo Kamba a empoisonné, ça fait déjà 4 jours, Azo Sanza Makila, yo nous a vraiment mis placé parce que y a prophète Dodo Kamba, Aza président Nabino, courant et les caca très bien, Aza ami non d'enfance. Est-ce que rumeur réseau circulé, est vrai ou faux? Bon, pour la rumeur, vous voyez, maman Sylvie Diable, Aza Arise Mingi. Ce qui a lingia sala eloko moko ya mabe akoban déjà ko annoncer comme ici à Saliango. Mais je t'assure et je rassure l'église corps du Christ que le bien-aimé notre président que nous aimons, que Dieu aime aussi beaucoup, le prophète Dodo Kamba se porte très bien, il est en bonne santé, il est en forme, aza maladité, aza pe empoisonné, azali bien. Et ça, je me suis dit que moi, je abeta kambonda, bakolo pe babinaka. Moi, je suis bazolo baloba. Pour moi, je suis batata mikolo, pasteur nyonso batata mikolo, so batata mikolo na. Côté le mela, moi na muke, côté le mende bazo benge moi na muke. O moi na biso, azan moi na binote. Papa na moli mwazali, eza pasteur Kadi, mutabotier a formé ti a commune ndenge asiga nzamba memie wana. Bascribe mais tant que Jésus qui ça y est, voilà même ça. Azala ki mwana muke ke bascribe na ba pharisien no so batata mikolana. Mais nzamba sa pesa ki bascribe na pharisien mikongo. A changé ki loi changer temps aye na Jésus. Demi ke nzamba cha changer temps aye na Dodo. Dodo azana bagde ya malam, tolanda bagde ya prophète Dodo e ko sungilize kende liboso. Po bavanda ki wana bambula na bambula tomonika ba division. Tomonika ko swana, tomonika makambe, tomonika makambe ya malamu te. Sakoli azana mboka, asala ka babilo ko wana ba o musu bakanga na brazawa. Nanzamba pesa ke itumbu penza ya biloko nyonso asai na corps de Christ bakanga ya koti boloko na bazaki akese kusa batu kuna zaka soki na limité soki akoma na katsavu soki mogijo soki baraka baza ebele liste za mulai ona kota ngolo komona bango. Dans les Congolais aza mutemba mabe le kola za tellement mutemba mabe et même division même division bakoko cha mutu na place wana ye mutu batie place wana mutako trahir. Bako tient tel général, yo mutoko surveiller place on a les mêmes général a roulé pour na bapaya. Toki musu bakanga ki awa soki général yaf azana makala pourquoi avoir laissé ba M23 bako tati na mboka chef des opérations. Bon, pour na ndeko na biso prophète Denis Lessi na banza bien agapé évêque. Il y a RSC et guide de réveil réformé. Et là, on a une réponse en dehors, il y a la Bible. La Bible est un évêque. Muto aza ko aspirer na charge ya évêque to muto aza évêque. Tant que bandi kota ça ba critère ya évêque. Ba qui ne soit pas donné au vin, mari d'une seule femme. Azala babi azana une bonne réputation et surtout azala irréprochable. Sambara goli mazabada bila kolikobo. Sambara goli mazabada vraiment bo sabone. Sambara goli mazabada bila kolikobo. Sambara goli mazabada MJTV. Sambara goli mazabada mami wanza. Yoga mami wanza. Daniti Manga. Vrai non, vrai tanta sola bien. Gauche droite, à la table pantalon quoi. Au moins. MJTV, vitesse wapi. Abonnez-vous. Salut à vous très chers internautes, bienvenue dans ce nouveau numéro de notre émission Parlons Bible. Parlons Bible, c'est une émission présentée par
Dani Chimanga et moi Sylvie Bahati. Bahati Gou veut dire vraiment Lelo Bahati a changé moi facette na côté bino l'émission Parlons Bible eza émission oyo et lobelaka bino makambo etali be église na biso makambo etali Bible makambo pe etali mboka na biso Congo parce que nyonso wana ezo faire toujours partie ya kati ya Bible parce que na Bible to mona ba peuple israélite to mona ba égyptien nyonso ne ba toujours ko faire partie ya mboka. Sans plus tarder, Olivier Loango, nous allons souffler avec notre spot du jour. MJ Télévision Bonzambe toujours donc on a profité pe Neb Sabino bo s'abonner massivement. Merci Nabino pour bozo vraiment beaucoup plus temps. Ya kolanda be émission na biso mais malheureusement quoi mi chaka au galand lors jusqu'à présent na bo s'abonner té un Frédika de l'Ampenan pour s'abonner té occasion en go s'abonner et ça vraiment façon ya kola ki sabolingo na bino envers ngai Bahati Sylvie. Ah c'est parti Olivier Loango avec notre spot et on se retrouve toujours. MJTV, vitesse wapi. Abonnez-vous. De retour sur ces plateaux, je ne suis pas seule, je suis accompagnée d'un homme de Dieu. Mais j'aimerais beaucoup plus Yemoko à se présenter à Ebisabino Azanani, à Outana Église Nini, Kombo Nani. Bonjour apôtre. Oui, bonjour maman Sylvie. Gaï naza vraiment kolobela mingi pour ngate mais nalingi plus codifier bateau ngai apôtre Emmanuel Chibamba Kaniki Alexis. Naza mwana ya Bishop John Bopata. Nabotami kuna na église mission évangélique tout est accompli. Nde place na uta na bimela kuna et pas pasteur na Bishop John Bopata. Oyo ozala pe candidat provincial na commune ya Lemba na 2023 awa. Donc na osenga bana Lemba déjà candidat na bino ya solo yana bo voter. Merci apôtre Lobi très bien. Maman Mami Wanja peut-être ebate oh baza ba papa lango ba encadrer nga ba mona bo mwana nanga kokola nanga na ba Bishop John Bopata que je salue en passant kala pété azo postuler vraiment oh ba papa nanga ba onde ba encadrer ba onde ba saki nga ba tinaza na ba bonne manière yangonde nazo continuer nango tilelo apôtre bonne évolution ya église corps du Christ. Bon évolution ya église corps du Christ nakoyo koloba ke en partie eza malam en partie eza malamuté suite ya moi ba makambo ebele oyo to constater to remarquer na kati ya ba leader rebelle ya mboka na biso ndomo nakoyo koloba ke en partie eza moi malam en partie eza malamuté mais Christ yemoko aza malamu batunde baza mabe. Christ yemoko aza malamu batunde baza mabe. Mais kati na bino na bobengami ba pasteur, bobengami ba berger, mais marche na bino eza bien te boyokani eza entre bino te ba mésattente plusieurs fois. Agnon soneza dit à quoi? Bon, ba mésentente oyo tozo sibir na église corps du Christ. Eza dit maloba oh Jésus que ça loba ki ango apôtre baloba ki ango apôtre Paul pa loba ki ango aloba ki que après biso diable a contredire ba lourd ravisseur na kati ya ba troupeau et bakoya bako épargner ba brebis ata mukete yango de tozo vivre le que diable a introduire ba lourd ravisseur bazana pona ko ravir ba troupeau bazana pona ko bebisa ba troupeau ya nkolo. Il y a des makambo tozo vivre, il y a des côtés ba mésentente. Na kati ya église corps du Christ, ba lou église eza infiltré na ba lou ravisseur. Na lou ravisseur on ba nani? Infiltration e outil bisikani po esika bala nzambe bazali eza esiko kimia ezali eza esika unité ezali mais sur division comme kokota bisika basala nzambe bazali bongo biso banzete ya okauka to suka ndenge. Oui, c'est un peu ça, Bible le dit, on frappera les bergers et les troupeaux se disperseront. Balou ravisseur, oyo ba infiltré l'église, ce sont des gens, batu oyo, mususu badalaki na nzambe, actuellement basi batiki nzambe ba komi na po ya balou ravisseur,
et catégorie mususu ezali ba agent ya Satan oyo ba s'autoproclamer to ba mitie ba minome bango moko ba homme de Dieu ba koti na kati ya makambo ya Nzambe na précisément na kati église ya Congo pour na ko détruire pour na ko bebisa église. Merci pasteur apôtre Alexis Tshibamba Kaniki. Tozo continue toujours l'émission na biso parlons Bible lelo ekoti na bakati banda kuna bino nga baati vraiment na ye ko présenter bino émission oyo ko betela bino masolo o ezoleka na kati ya ba église na biso masolo ezoleka na église corps du Christ. Pasteur sango epanzani réseaux sociaux ya koyinda balobi pasteur apôtre prophète Dodo Kamba a empoisonné, ça fait déjà 4 jours, Azo Sanza Makila, yo nous a vraiment mis placé parce que y a prophète Dodo Kamba, Aza président Nabino, courant et les caca très bien, Aza ami non d'enfance. Est-ce que rumeur réseau circulé, est vrai ou faux? Bon, pour la rumeur, vous voyez, maman Sylvie Diable, Aza Rizé Mingi. Ce qui a lingia sala eloko moko ya mabe akoban déjà ko annonçant comme ici à sali yango. Mais je t'assure et je rassure l'église corps du Christ que le bien-aimé notre président que nous aimons, que Dieu aime aussi beaucoup, le prophète Dodo Kamba se porte très bien, il est en bonne santé, il est en forme, aza maladité, aza pe empoisonné, azali bien. Ndé na loba ki awa ke ba lourd ravisseur, ba agent ya diable, to ba faux serviteur, oh Satan a introduit, to pe ba se ba baloli kazaka, oh pe nzambe asa abwaka atika bango, ndé bazo tambuse déjà sango ya mabe ya makambo bazo kana kosala ye. Mais moi je t'assure que elo moko ekomela ye ezali te parce que nzambe aza na ye et biso pe ba prière biso mabolongo na biso eza na se pona ko soutenir ye na kati ya prière. Voilà, très chers internautes, Kakandenge apôtre Emmanuel Kaniki Tshibamba a confirmé, a martelé que prophète Dodo Kamba, azali président, pasteur tout Yambo Kanabiso Congo, azali ko se porter à merveille, aza en bonne santé. Donc, rumeur réseau circulé que pasteur Dodo Kamba aza empoisonné au moni le corson de Salarabango, Asuki Yana Bano Sanza Makila, Bani Bale Kisae. Pasteur Dodo Kamba aza bien, aza en bonne santé. Pasteur apôtre Emmanuel Kaniki, mais ça beaucoup plus que un pasteur. Tout on a na moi mukie. Babi bino ba pasteur donc beaucoup ici mokili na kati ya église. Ba pasteur beaucoup bota courage olinga basi na ba réseaux sociaux Facebook. Au moins photo moi kitoko fo luka o draguer tango ko draguer bo suka na te komitine la nga photo a otine lo photo na normal o boya o te photo te nangi photo mo ya bien esa nga bien et vibrer ngai pourquoi nyonso wana papa. Bon maman Sylvie Okolimbi sanga muke na le kamboroba ki mingi ya prophète Dodo nazonga muke sima bongo na wana mutuna na yo Jésus qui salobi na bisolo moko alobi la nature ne vous enseigne-t-elle pas? Alors, les gens adage moko ya enseigne na mokili mwana muki abeta kambonda bakolo pe babinaka. Mwana muki ndenge bazolo baloba pona mona muto moni batata mikolo ba pasteur nyonso batata mikolo so batata mikolo na kotele mela mwana muki kotele mende bazo benge mwana muki. O mwana na biso azana mwana na binote papa na molimo azali eza pasteur Kadi mutabotie a formé ti a commune ndenge asinga nzamba memie wana. Donc azamwana na bino tazamwana pasteur Kadi et loko liboso yangwana maloba na bino swana ya malédiction ezani les sans effet pour na mona ki boso le kana ba TV na ba radio au mwana na muke to cheye pembeni mutache pembeni azate nzambe nda chakie lokola nzamba chakie wana ache pembeni te. Le prophète Dodo reste le président ya RC Tinasuka et mwana muke abeta kambonda mokolo pa binaka. Moi je crois que boya mbonda wazo beta boya okota bobina yango. Je crois que Mouzadi na balanda zalaka baoba. Tu sais que jamais ko ka makamba ba ya mabe nyonso ba pasteur nyonso amikola na ba memeli biso na église. Lelo soki ndengo le peut tunanga question mutuna soki église zo souffrir lelo. Pasteur à l'époque réseaux sociaux a quitté. Bon, réseaux sociaux a quitté mais ba makokyo ezala ki wana ezali ko permettre que tu aies information sire direct. O ezala ki na ndwana.
D'ailleurs, que n'engé mokelezo que des évolué, peut-être au commencer na ba canal ba source de information, il y a malam, il y a makasi direct que réseaux sociaux. Mais quand on attend les réseaux sociaux, tout le bela o réseau le mapé o réseau salema. Moi je crois que Moussa dit na bala o azalaki baoba na leadership na atela au code ça jamais goût ya ba divorce en église. Ajame ko ça ba passer goût ya makambi ya bambongo ya lix ya mokili. Moussa dit na bala o ba msu ba benga batata na bango, alakisa biso makambo nzambe bokonza likolo ba miracle vrai ba miracle authentique. Mais papa non soit na mikolo wana obli ba benga ba père de réveil. Nini ba côté cité na quatre église de réveil. Ba côté ici ba pc ba jeune serviteur goût ya divorce parce que baza modèle temps et comme pasteur on se problème na moi c'est ndako na divorcer parce que tel la divorça. Est-ce que ça modèle baza ba modèle temps. Alors ceux qui vont côté la dodo ba côté mêler en quoi o ya malam ba gérer RC église de réveil tout ce temps o to moni ba divorce to moni ba mankiona ba miracle la lukuta ba magie ba makambo belé ya mabe au vie aussi de tout le monde ba zibasi abatu ba makambo belé ba makambo bambongo kaka bango makambo belé ba faux témoignage tout quel ko que pas ba papa na nyonso mikolo. Moi je ne crois pas que moment oyo eza momo bango bakoye côté masusu dodo balo baketozu RC pour nazomo yoko bakosala suna RCT lokola nzambe a changé temps a changé loi a changé pe batu donc nzambe temps a changé temps a changé loi a changé pe batu tozalaki na ba pharisien ba sadducéen ba scribe mais tant que Jésus qui ça y est voilà même ça azalaki mwana muke ke ba scribe na ba pharisien no so batata mikolo ana mais nzamba sa pesa ki ba scribe na pharisien mikongo a changé ki loi a changé temps aye na Jésus demi que nzamba a changé temps aye na dodo azana bagde ya malam tolanda bagde ya prophète dodo yeko songelize kende liboso po bavanda ki wana bambula to monika ba division to monika ko swana to monika makambe to monika makambe ya malamu te bazanga même leadership ya bayoki bêtisme quelque part ba kende ko condamner ba condamner te ba lobela te. Et le lot maintenant il comme que dodo alongwa po bango bazonga pour nous apporter quoi ba pesa biso baguya ba divorce biso baguya makambongo makamba shabatu makambe belé ya mabe tout ça. Pasteur jusque là on répond non la question la ngatina tout na ki on a bi phénomène no ezo passer na kati de l'église le pasteur a beaucoup plus attaché na protocole donc protocole quand des fois memela sac pasteur azobota courage kolinga moi na réseaux sociaux on répondre nga tant que so nyonso ana pona ni aussi longtemps bo benga mi basala nzambe bino nde boza ba modèle pona biso bandi. Bon nyonso ana eza manque ya vision. Omoni eloko alboso ke muta perdre vision miso ekufaka et tango miso ekufi obandomona maintenant la chair makambo musuni Paul alobi lango ba chrétien ya Galate alobi bino bato bandaki na molimo mais bokomi kosuka na musuni. Pourquoi? Parce que bakoye na piège ya Satan lelo ya ba réseaux sociaux ya ba Facebook bazu facilité ya komona ba bolumbu ya basi ya kosala boebe makambo ebele ya mabe eza ngana lo bango eza ke manque ya vision pe ba perdre vision ya onde observons ba sala makambo wana elo nini esa ke mutu azana manque ya vision donc nzamba benge oui boba ki bozaba élu de Dieu donc nzamba benga bino mais bozo tambola sans vision nyonso aneza dit à quoi bon nyonso aneza dit ba la mauvaise compagnie corrompt les bonnes mœurs. Aux ambosala nzambe ozaki na appel authentique appel ya nzambe ya bien tango loki connexion na balu ravisseur na bato ya mabe ba passer ya mabe yeba ke tomate moko ya kopona na kati ya sac ya ba tomate ya bien ko polisa nyonso eza ba fréquentation eza ba relation on a se connecter na mutuana on se connecter na tel pasteur un magicien un de kabandi ko initier yo ko sala ba manki ona ko bima na ba molimo abandi ko initier na makambo abandi ko initier na makambo basi. Perte de vision ezoya souvent dans une église de réveil, une église en Congo pour na ba connexion, na bateau bozo que ne ko fréquenter. Dieu t'a appelé au ministère. Si quand appelle na yo travailler luke lo nyanzambe, mettant au comme na ba ami. La mauvaise compagnie corrompt les bonnes mœurs. So comme na ba ami ya ba camarade ya mabe, yeba ke ba ko entraîner vers le mal. La première des choses, ce que dans la vision ba ko songa au perte de vision. Dans la Bible, dans la vieux prophète, jeune prophète a une mission à kende ko sala musala nzambe quelque part. Biloko nzamba pekisange ko simba boete ko sala boete aki akutana vieux prophète amani ko convaincre mwana ngape na sakolaka ngape na salaka nzambe vandawa lia sala mela boeba mais nzamba pekisanga bi vanda lia boy yepa ndimi avandi wana asali makambo vieux prophète ayebisaki kaka monoko vieux prophète bandio sakolela ye lisusu et tant jeune prophète azongi na zala lion allié pona nini
likolo connexion akei pa prophète ya mabe vieux prophète nzamba sa bwaka kala mutu mabe amemia na berer nde jeune prophète akufa nde makambo to vivre lelo. Apôtre noyoki okoba mankiona eza nini? Mais ce sont des faux miracles. Ils ont des faux miracles. Ils ont matière na ba TV. Eza ba pasteur ope ba benga ba pasteur aminene ba vrai pasteur bazo pratiquer pe nani mankiona. Si, ezali ebele maman Sylvie. Ba faux miracle. Miracle ya TV ya téléphone. Numéro na ba tchaka na téléphone wana. Soki yo bengi ba yamba yo te. Okoko benga ngata tongo ti butu ba yamba te. Mona ka bango moko. Oh, alors papa pasteur, ndeko nanga zobela. Ah maman nzamba la kisinga. Tale loko betale loko. Na moni ozamo sala nzamba solo. Mais maki ona yangwana koko sabatu no. Koko sabatu ba faux miracle yangwana ya ba téléphone, ko sexa bibembe na ba téléphone. Ko bo aseki ko biksa ba guérison na ba téléphone na ba TV. Yo so mona bango zape na ba kombo na bango. Oui, nous avons commencé misu bazaza bazo. Moko pasteur moko. Mama mi wanja Hollande patron na chaîne na biso, première dame d'Orléans, Bambote Belé. Baza ebele awa na bangaba misusu baza bambenga ka soki prophète Mosakoli aza na mboka asala ka babilo kwana ba o musu bakanga na braza wa na nzamba pesa ke etumbu penza ya babilo kono so asala na code de Christ bakanga ya koti boloko na baza ki akese ku sabatu kuna zaka soki na limité soki akoma na kasavu soki mogijo soki baraka baza ebele liste za mulai ona kota ngolo komona bango liste za ebele ça ba maramte Bible ne les craignait pas. Tobanga nzamba ko mamolu mais tobanga mutamokilité. Le mal il faut le dénoncer. Parce que à cause ya batwana lelo évangile na Congo et baby. À cause ya batwana ya mabe lelo on a des difficultés à servir nzambe. Pourquoi? Parce que batumoko babimi pour na ba gain personnel, ba intérêt na bango. Balingi baza la ba star, ba vedette, ba koma bango na bango soki ndenge nini, ba baby si musala nzambe. Il faut te dénoncer bango. Ba o baza na bisote, ba jida. Bazana biso me bazana bande qu'on a bisoté. Il faut te dénoncer bango babima na bergerie en colo. Apôtre, vrai ou faux, Église Corps du Christ et Bomimboka Congo. Église Corps du Christ et Bomimboka Congo te. Batu oyo bae kokota na Corps du Christ nde bazobo mamboka. L'église en soi est bien. Mais batu nde oyo baye nde mingi baza mabe. Nde bazobo mboka. Na peso exemple na babisali na bango na ba comportement na bango netio mutu no tuni ya ba pasteur bazoni nga bashi na ba réseaux sociaux basa l'amour na ba réseaux sociaux oh montre-moi ton numéro enlève ton caleçon na ba réseaux sociaux un homme de Dieu est-ce qu'aza appelé pour na côté yo bien aza appelé pour na kozinisa su batu na ndenge wana Congo be église eza ebele na avenue moko au moins na 5 églises 6 églises bamsuku to voir même 8 églises. Mais Congo pas ces aussi la té bandimbazo lela eza ba église mususu yo e bien moko na bandal na tanga kombote bat basambela di 1er au 30 à part samedi de basambela té église wana pasteur de ya lundi OK na tongo 9h OK 7h bobimi 10h boesu 18h bobimi 20h siko bandimi wana bozwa temps yo ke koluka mbongo ndenge nini et puis pasteur ozo obligé bango ça appelle des fonds fo chambongo doso mondi machete et comme yo oza malédiction ozo bonga te pona nini depo ya vino ozo changer te po ani bo mo ete ke bino bo comme ça ba paraître bon nakolo baboye ce babi que l'église na venu moko l'église botame belé babenga ngo réveil moi je crois que ça réveil te réveil ezali transformation ya mitema ya batu Moutaki mopagano akomi chrétien ya solo. Réveil eza lokola mokolo Pentecôte, Saint-Esprit akiti apôtre Pierre atei batu baza touché ba bon wami, c'est ça le réveil. Moi je crois que kokela ba église na ba avenue, ba église belé, moi je trouve que yangonde te yangonde réveil. Et tous ces gens là au bazo kela ba église, qui les envoie ko ndo sala ba église wana. Eza ba envie personnelle. Ils ont envie parce que l'église est bandaka bongo de tala départ ya batwana eza soit avec une église moko o bachaki dit moko mbongo belé au pasteur aller awanga pena bimina batanga bakesa l'église et tu appelles ça église nzambe basu ba bieza appel divin non appel nzambe ya ka bongo te dans la bible batuno so bazwa ki appel ezalaki ndenge nini église on sambela balobi Saint-Esprit lobi bochanga ele bochelanga Paul na Barnabas à part pona musala moko be avant bakendo sala musala bible lobi nini Saint-Esprit bochelanga bango à part Saint-Esprit de lobeli bampaka ya lingomba bochelanga Pierre Paul na Barnabas à part
bo préparer bango ba kotisi bango à part ba prier ba tia bango maboko se batini bango ba kesa la musala nzambe mais ya lelo poza une église moko parce que bon au pasteur wana sentaki yo po bimina groupe ba tuboke ça l'église vous appelez ça appel ya nzambe o dimi moko otangi une église ba pesa pasteur voiture a même sur la voiture na ye wana te azamabe tozu groupe ba tuboke ça l'église vous appelez ça l'église de Dieu ça ce ne pense pas des églises et ça ba vantir ba magablo l'église ne commence pas comme ça. L'église est bandaka boité. Nzambe nde Yesu ne mutako bande église na yo. Et non yo okendo bande église. Non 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 non, ça se fait pas. Bon point on que église ko sambela tongoti butu. Bilobi prier sans cesse, mais faut prier aussi avec sagesse. Et ça la paix na mulongo. Moi je crois que ko zo battu une église depuis tongoti butu, et ça ko rendre batu paresse. Parce que parmi ces gens là, ils ont ba gêne. Oh, et bien, de côté, comment créer les emplois. Mais Bilobi, chaque chose a son temps. Nous sommes priés, dit tout, même mais j'en ai marre, quand est-ce qu'on s'organise, quand est-ce qu'on s'organise. Dieu lui-même est un travailleur. Pour que la Mokili, Dieu a travaillé. Et le premier commandement de Zamba c'est na Mokili. Tu aimeras ton Dieu, ton Dieu. Tu feras pas. Tu aimeras ton Seigneur parce que Massouma est au côté. Mais avant Massouma est au Mokili, le premier commandement que Dieu a donné à l'homme, c'est le travail. Alors, cultiver la terre, assujettisser la terre. Évangile, il faut te à part le royaume des cieux. Comment créer les emplois? Comment ça la misala? Comment moi je travaille. Na créer un emploi, misala nanga moko business nanga moko na travaille. Je travaille et je vais t'inviter. Je travaille dans la construction. Dans un peintre, je fais de la peinture, tout ça. Tu vois? Donc ce que l'église doit faire aujourd'hui, ce n'est pas qu'au tout tongo ti butu na prière, mais ezali pe koanse kolaki saba jeune. Comment mutakoye ko créer musana domaine au jeune aza ko exceller, domaine au mutaza na facilité ko sala, ko aider ye ko sungaye pour mutwana à créer business, à créer son emploi. C'est ça le travail de l'église. Ce n'est pas d'enfermer les gens tongo ti pour nzamba ko sala. Nzambe moi je bénirai le travail de tes mains. Je bénirai le travail de tes mains. Mais si dans ta main il n'y a pas un travail, Dieu va bénir quoi? Il va bénir ta prière. La prière n'est pas mauvaise. La prière répond à tout. La prière peut tout faire. Mais du côté physique, côté la chair, il faut travailler. Il faut créer des emplois. Quand plus ça n'est pas maintenant, ça la demande d'emploi. Je viens auprès de votre représentant. Non. Tu peux créer un emploi. Et un emploi n'a pas créé. C'est ça le rôle de l'église. Voilà, très chers internautes, nous continuons toujours l'émission. Je profite aussi de l'occasion saluer, dire des gros bisous à la première dame d'Orléans, Madame Mami Wanja, patronne de la chaîne Oyomote Mayemoko, Papa Misha. Moninga Stervos Niarkos, j'espère ici qu'aux alliés aux a vraiment à là. Parlons Bible, le livre vraiment côté nakati banda kunabino très chers internautes et côté nakati ba mitu kanabino nakati ba bureau nabino nakati ba chambre nabino en tout cas bo s'abonner massivement yango des appels façon ya ko sala ke bozola que ça vraiment soutien nabino et pas nanga bola que ça soutien nabino et pas ndeko Dani Chimanga bola que ça soutien nabino et pas ndeko Olivier Lowango pasteur Nazongi et pas yo mboka na biso Congo ezana kimia te mboka na biso Congo milelo na milelo mboka na biso Congo makila eza kotanga du jour au jour pasteur naka apôtre plutôt naka sindi kuna rien ne marche bombe et utiko koya na kati église et puis ezaki en plein baptême donc bandeko bazozo ba baptiser bango ba pesa bango baptême bombe et quoi il y a eu plusieurs morts, plusieurs blessés. Pourquoi Bombouana est préféré qu'à Ekoya na kati église? Bino ba pasteur, bino ba sala nzambe, ba religieux, marche na bino eza bien te yango et sali ke nzambe asilika bombe ke Ekoya na kati église. Bon, tout d'abord ce qui mboka na biso makambo tambona bana muté ba guerre na ba est ba to bazo kufa. Tout d'abord, c'est parce que le Congolais lui-même, il est mauvais. Le Congolais n'a pas un bon cœur. Et comme le Congolais n'a pas un bon cœur, c'est le travail qu'on doit faire que les Congolais tous ont mis malam. Tu vois, ceux qui battent des zones dans l'Est, c'est parce que les Congolais sont divisés. Tant que la guerre est dans l'Est, moi je vois d'autres opposants, bazo CP là. Que tel a pouvoir reconnaître l'échec. Pour un chèque, c'est la question de pouvoir, faire des guerres.
Ba Congolais quand même bino ba pasteur pe boza divisé. Oui, mais c'est ça, il y a le pasteur mais il est congolais. Alors il a un mauvais cœur. Tu vois, ceux qui m'ont c'est en est, ceux qui toza ini. Toza eloko moko. Toko longango na journée moko makamno swesili. Mais lorsqu'il y a quatre na biso, quatre na armée, toza na ba traître, nous-mêmes nos propres frères. Ceux qui bakoyi ko rouler pour na bapaya, bakoyi ko rouler pour na mbongo étranger bazo pesa bango. Comment voulez-vous que paix est en est? Mais pour qu'il y ait la paix, tenter à la bombe, c'est parce que nous les Congolais ne sommes pas unis. Toza ilo moté. Congolais alingaka muninga na Congolais te abonga. Ce qui amona bando bango comme c'est jalousie, si j'ai ko bois que la embasu. Bambo comme su batu balingi mboka na bango mingi. Et évangile mususu même na lobakama c'est vite oté yaka awa. Ceux qui aux yeux avion ka komati na maté ya mususu ekotika la kana aéroport rao. Maté am souhaité makao ya balukuta mingi. Oh démon boy, démon à pauvreté, démon boy. C'est parce que bankambe tambona malam te na mboka. Mais ce que je maté na omatika na avion qui était en Suède et tikali na nzela awa na aéroport et suki wana. Donc les Congolais aza mutemba mabe. Le col aza tellement mutemba mabe et memi division. Memi di bakoko cha mutu na place wana ye mutu batie place wana muta ko trahir. Bako tia un tel général yo mutu ko surveiller place wana les mêmes général a ko rouler pour na bapaya. Toki musu bakanga ki awa soki général yaf azana makala pourquoi avoir laissé ba M23 bakota tina mboka azak chef des opérations non des informations mais ya voix na zanani aza rwandais aza burundais mais c'est un congolais qui a œuvré au service ya ba rwandais ya ba M23 et comment voulez-vous que guerre reste la Congo ebonga yango il faut que tous ces gens là nzamba sa la grâce bazala nettoyer bazala laver toza na ba congolais balingi mboka bolingwe ezala tosa lelo komoko okomona guerre wana est ekosila. Merci, pasteur apôtre Alexis Chibambakani qui te comme vraiment cochité l'émission. Merci, apôtre Emmanuel Chibambakani qui te continue toujours l'émission Abisso Parlons Bible. Parlons Bible, l'élo vraiment. Et continue à Katia Banda Kunabino Boss Kwami Chaka au Galand Lord Nakatia London. Nabo Sani Péteye Moko Hercule Bamvoa tout Nakatia London Bambo Tebele. Ba gros bisous na yo Fred Milo Congo Milolo Kalate Olivier Loango Toko Takata Congo Milolo apôtre Chibamba Alexis Nazonge pana yo papa tobeta na mwa muke ka ninga be en tonga lisolo ya moko ya bino basala nzambe prophète Denis Les nalinga ke mingi yo ebise to za na église so metak na lemba avanda pe ko ya ote awa pasteur azana boye penza mosa nzamba solo mais lelo apparemment c'est comme si pasteur abungi nzela pasteur akomi ko balema ba mission mokili pasteur moi bimisi album pétage pasteur vraiment mona na ba boîte na poto to ngene Paris na tourner na e na ba chel bazobi na bango pétage est-ce que ça d'une non bengami mosala nzambe a pratiquer ba genre ya comportement au Denis Lesi azako se comporter. Bon, pour ndeko biso prophète Denis Lesi na banza bien agapé évêque il y a RSC église de réveil réformé et là on a koloba na kozwa réponse na ngande dehors ya Bible té Bible zo bana biso pona évêque muto aza ko aspirer na charge ya évêque to muto aza évêque tant babandi kotala sa ba critère ya évêque qui ne soit pas donné au vin, mari d'une seule femme, azala babi, azana une bonne réputation et surtout azala irréprochable. Aux hommes, donc évêque il faut azala irréprochable. Alors ce qui a commis irréprochable, bah tu vas commis qu'on reprocher. Azonga non en soi quand na yemoko atana ki évêque na est-ce que ndenga zome mayango. Ndenga zome mayango est-ce que batu bazo sepela nango to bazo sepela nango te. Donc c'est un peu ça on a voyé koloba pona ye. D'ailleurs moko boy prophète abungenze akomi na porter parole a fali poupa oh ce fali ça là est plein na stade de martyrs ezaki pona ye ba biloko na nyonso. Bo mo eteke boza sous exemple était devant peuple de. Oui, on a le baki question moko ne banabi ezali perte ya vision. Moi je crois que tant oiseau perdre pour kolobela fali poupa kolobela ferré, kolobela kofi, kolobela biloko bato mokili ba héritier. Exactement qu'on profiter plus par le bela bato makambo nzambe ko gagner ba âme. Mais
comme ça vision ils a déjà perdu et n'a qui que ceux qui m'ont appelé de vision après de peine un message comme un message musus et un message à moto appel de vision et pour l'album na pétage jolobi nini bon na bien ta ngote kaka ndenge besoin informer nga na mona kaka pete ndenge ba pete na mituna nga pete ngwele ngelo banini pete c'est quoi kaka ndenge na mona bana basi bazuna liboso ne pete je ne sais pas et nga kolobanini message que na pete wana ezanini je ne sais pas na ebité. Voilà, parce que comme vraiment la souka 2023 yango 2023 des makambu 2023 des problèmes des boss nangai patron il y a maison Foura les représentants légaux de la marque Foura en Afrique Carlo Mundai à Lubaka 2000 Foura des makambu Foura des problèmes gasko le nabi 2023 des makambu 2023 des problèmes enrôlement c'est bandaki et aussi dans les 24 à Kalaté to kota vraiment na ba élection en tant que pasteur message ni ko lancer na peuple congolais pour na ba enrôlement pe pour na ba élection pour tout moni ba pasteur pe belé ba ningano ba pasteur belé ba zab déjà na soué ba za ko envisager ba tia libaya na bango na législative ba msupe na ba provincial pasteur apôtre Emmanuel Kaniki olobi ndidi. Bon pour la 2023 et le qu'on a quoi banon ya liboso ezake peuple congolais to bare na nunzela na bato nyonso ba travailler na kabila pe na ba kabila bango moko bazonga na mboka ote ba makamu mingi otozo souffrir au peuple azonyo comme lelo c'est parce que kabila na bato na bazalaka à tête ya mboka o pendant 18 ans togi ke ba aéroport refungoma ki na bazamba kuna ba avion zo kitezo ba minere zo kende pendant 18 ans o ba vandi ba désordre koti na mboka lelo bato ko la ba veuve na ba orphelin militaire bato ba kabila so ba vandi na pouvoir na mboka oyo bazo futa bato na 30 000 francs 30 000 francs congolais maman Sylvie mais lelo oyo président Fachi tango aye na pouvoir togi ke mbonga ba komi ko 230 40 000 francs congolais na machine mbongo ezalaka na mboka oyo bato na ki mutema mabe pona konyoko la peuple 2023 bokale bango nzela ata moko na bango asonga lisusu te po azala ni député ni ministre ni na mboka oyo bazala na pembeni pona 2023 eloko beso na kosengeza ke bana ya nzambe nanu oyo baza susu na bolingo ya Congo bon s'enrôler et puis bon postuler na ba députation na ba kisena na ba provinciaux to récupérer na mboka oyo biso ba chrétien to tambwisa yango to so ba présidence ya ba sénat to ba présidence ya ba parlement et pourquoi pas présidence ya république to récupérer nyonso wana en fait que mboka oyo ekende liboso. En tant que serviteur de Dieu nzamba la kisiote que mokambila biso asika ya 2023 so ezana po bino bozaka tambo mona mutu mo aleke komi nga kutu nzamba la kisenga la za message moko boy bomo bimisa ba vidéo mo boye lokuta nzamba la kiselo monte pona mokambila biso asika. Bon nakoloba te que nzamba la kisingagi marga la kisaka nga mingi la kisaka nga trop mingi même mais na conviction naza nango ndenge nazo monela makambu nebi ke président kaka o azawana son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ye kaka mutako za susu wana 2023 ye mutako leka wana c'est la conviction na ndenge nazo monela makambu. Merci apôtre Alexis Tshibamba Kaniki ke baba ya loba poza muluba ozaka sayen bino bolingi tribalisme mingi yangwana obi ke papa na biso président la biso moko ya congolais yaza des pères et des mères son excellence monsieur Antoine Félix Tshisekedi obienda oleka bon te souhaiter toujours ba bonne chance parce que to komina suka mot de la fin na yo par rapport à émission na biso pe na habité so za na message ko lancer na bande ko na biso à est pour ebele ba perdre ba membre na bango famille ba être cher pour na bango na habité so ko lo banini par rapport à la situation actuelle ezole kanambo kana biso RDC. Bon pour na bande ko na biso à est nous sommes toujours de cœur avec vous. Bwebeke tangu bino bozolela boza lokola mosapi boza lokola lokolo biso pe tokoza tamsu lito ito lisu toza peka na pasi neti bino mais toyebi ke mabongo na biso eza na se
tozo sambela ke nzamba sunga biso ndenge président asi abengi ba jeune belé na mobilisation ya bakota armée nebi ke armée o ezo salema ya sika o ezana ba jeune congolais o bazana volonté bazali koya kuna pona ko buter benemi wana nyonso dehors ba M23 on les entendra plus ba Kagame ba Kigali nyonso on les entendra plus. Nous prions nzamba doter biso na armée ya malam ndenge président son excellence Fachi azana volonté wana ya ndenge bazo recruter tozo former armée moko bala mpe ya makasi lokola embargo PC lungwe ba armée koya tokosomba tokokende kocha peso kota na est wana d'ici fin 2023 on n'entendra plus de bottes de guerre ba maké no soane. Ça c'est moi qui vous le dis. Pour la élection bozana kimia nzambe loboko nzambe za na Congo makamno sekoleka bien. Le président actuel c'est celui-là qui va encore conduire le pays. Et pour la makambo etali église les miens o etali les miens na kolobaka kake prophète Dodo Azawana eza par miracle était par magie, c'est Dieu qui a voulu qu'il soit là. Alors ba papa na biso nyonso na respect mingi pona bino mais bon comprendre temps tant nzamba changeaka temps a changeaka loi a changeaka pe batu tant a changeaki moment ya baski ba pharisien ayaki na Jésus Christ jeune ke bango nyonso aye na prophète Dodo totika ya kamba RC na kimia tota ndenge nzamba ko mabiso na ye pona batango so mikolo to boyi bino te tolingi bino mingi mais boti kanan bozanan pembeni nyonso bosala c'est ça vous êtes en train de détruire l'église bo détruire vrai ba mona bino bateau bozala ki lobi kimia lelo subu bandi makelele bozo fingi cette église o bozo sala bozo fingi cette église ça montre qu'il n'y a pas l'amour entre nous. Totika prophète Dodo akamba RC ndenge nzambe azomemela ye wana o nakoloba yango ba mbote na ba sœur église bozela ouais nazana bana ebele bazaza ebele bana ebele mais na bana bato alibana pe simbote na mon frère et mon ami Freddy Movadi na Londres azana Londres mayaki aza agoya azakoza la député na Chango bana Chango député na Chango bozaka na député moko eza Freddy Movadi na cadre a décidé député ye wana kado nzamba pesi bien na Chango ye wana Freddy Movadi candidat unique ye wana msona baza ba candidat te azana ba idée ya bien makambu ya bien d'ici là akoya tokoyamba ye aza déjà ayaki asanrolaki asali makambu nyonso tozozela ye la biso ni tokende ko déposer candidature na ye na pesi mbote na bandeko nanga baza na Paris nanga mikolo ba grand garçon nanga baza na Paris kuna baza ba étudiant na pesi papi moi nanga liboso Caleb un grand garçon na pesi mbote awa na pesi mbote na bishop bon pasteur nanga oui John Bopata bana nanga nyonso ba Rachel ba maman Thérèse donc nazana bande belé ba petite sœur ba mami ba trésor nazana baleke belé nazana baleke belé na bana ebelé donc c'est ba notanga ba komona bangwawa to komati lobby bote na mon pasteur Johnny Bopata pasteur Placide Moulaba Christian Chimanga ba bande konanga ba ministre son excellence Didier Bidimbu mon ami d'enfance Jos Luyeye maître Tony ministre Tony Mwaba. Donc, batu famille za munene batu baza ebele quoi maman Sylvie Noël Litanga nazana batu ebele. Merci beaucoup apôtre Alexis Chibamba Kaniki ezai vraiment plaisir pour nanga koyamba yo na plateau na biso ya MJ télévision bon nzambe toujours pasteur bande ko na biso ba abonné na biso bazolanda yo moi message mo pour la bango po ba olanda ba émission mais ba s'abonner te ba vieze be mais bazolinga ko s'abonner te moi message mo et ça bien do ba s'abonner massivement na chaîne MJ télévision ya maman na biso azana Orléans Mami Wanja. Bon, bandeko nanga surtout les miens. O bazola nanga bo s'abonner. Chaîne eza pona bolamu na bino, eza pona bénédiction na bino, bokozala édifier mingi ceux qui bolanda chaîne oyo. Mais surtout bo s'abonner kakande et puis bo partager ngo. Partager na batu nyonso ezanga. Donc na leka na bémission te somo ninga na poni chaîne oyo po eza na makambu ya malamu na senti que bénédiction. Eza na kati ya esika nzamba tie loboko. Alors esika nzamba tie loboko, bo s'abonner bino nyonso, bo s'abonner, bo partager ngo. Mama mi wanza na pesi mbote nzamba pambola yo ofungoli biso chaîne ya munene ya kitoko pe ya kimia. O nazana konemeke bana nzambe pe Congo ekozala béni, bato ba kozala édifier na chaîne oyo. Alors to soutenir ye mwana mboka to s'abonner, surtout ana kobosa na te s'abonner.
bolanda chaîne oyo bokozali édifier makasi nazali awa bokomona nga kaka awa nakozonga lisusu nazali belawa apôtre numéro de contact non so bat bela contacter ba contacter comment numéro de contact et puis église des awapi bon numéro à contact déjà plus important 082 52 10 497 04 na bandeli lisusu 082 52 10 497 R nyonso kobenganga ozwa ngai. Tout est bien qui finit bien, c'est la fin de notre émission. Je dis un grand merci à Olivier Loango, le papa de Jérémy et Esther qui était derrière la caméra. Un grand merci à toi Dani Chimanga, hein, babi Tobengake cordon et puis infographe quoi. Ah papa la Darvi, bébé Darvi Bisuko Zali, ba bonne guérison. À toi mon bébé, bah gros bisous, des coucou à toi la première dame de Orléans, madame Mami Wanja Mote Maye moko papa Misha Moninga Stervos Niakor Seb. Donc bambo tebele et pas na yo Kwami Chaka Ogaland Lord. Na London, Mbotebele, gros bisous à toi. Hercule Banvoitou, Moninga King Kester Emenea. Donc, pour le loto Sukiawa, Tokutani, lobby pour un nouveau numéro. Il y a émission na biso. Merci. Sambara Golima Zapata, MJTV, Sambara Golima Zapata, Bila Kolikobo, Sambara Golima Zapata, vraiment beau s'abonner, Sambara Golima Zapata, Bila Kolikobo, Sambara Golima Zapata, MJTV, Sambara Golima Zapata, Mami Wanza. Dani Timanga, vrai non, vrai tanta sola bien. Gauche droite, à la table pantalon quoi. Au moins. MJTV, vitesse Wapi. Abonnez-vous.